Shalom, shalom. Shalom, peuple de Dieu. Shalom. Zambe a pambola biso. Pona bolingo pe grâce ou installé le biso. Na prière na biso ya tak ya lelo. Zamba lola azwa lokumu. Aneto la manaye. Pona bolingo na ye. Nzamba lola aza nzambe. Merci. Na bana na nzambe. Bo eskize biso muke na mwa retaro to bandi. Mwa kote teknike za laki mwa kokoso. Nzamba pambola a abate la pe a protege biso ya komona lisusu prière ya taki ya biso ya midi ya lelo. Nzamba pambola bino, bo commenter, bo aimer, bo partager, vraiment s'abonner, commenter, partager, bo kota sika bozali. Nzamba lola kozanga te ko pambola bino. Merci na bana Londres, merci na bana Belgique, merci na bana Paris, merci na bana ya États-Unis, bana Canada, nzamba pambola bino. Merci na bana Angola, merci na bana ya RDC, mobimba ba obazolanda biso na prière ya tak ya biso ya journée ya midi lelo. Nzambe apambola pe a protéger. Bien aimé partager, aimé, na mwata otoza nango ya exhortation, na yamboto banda losambo na biso. Nzambe apambo na biso, azala nzambe oyo abongi na nkembo pe, azana makoki, ya tango nyosu. Tozo tanga direktema, nzambe apambo na pe, plamedi na kati ya wazana kata reji. Wazo sala ki bola ndabiso partwe sika bozali. Tozo tanga na mkanda na Ezayi.
Ésaïe chapitre 43, verset 1er. Ésaïe 43, verset 1er. Nesika moi exhortation na biso ezali pour na kouela temps. Ésaïe 43, verset 1er. Totangi na kombo na Yesu. Bible lobi. Ainsi parle maintenant l'Éternel qui t'a créé. Ô Jacob. Bible lobi. Et lobi ya wenzambe. Azoloba sikoyo. Nzamba lola zoloba sikoyo. Pour Bible lobi, ainsi parle l'Éternel maintenant. Ainsi parle l'Éternel maintenant. Nzamba zoloba na yo sikoyo. L'Éternel qui t'a créé. L'Éternel oyo nzambe oya sala yo. Ô Jacob, yo Jacob. Awa okoloba kombo ya Jacob te po Jacob aleka. Lokula nzamba zoloba sikoyo, nzamba zoloba chasiko kombo na yo. Chasiko yo kombo na yo. Ko cha kombo ya Jacob te me chasiko kombo na yo. Nzambe azolobela yo sikoyo. Na pri na biso ya tati ya midalelo. Nzambe azolobela yo, nzambe azolobela nga, nzambe azolobela l'autre là, nzambe azolobela oyo kuna. Sikoyo. Ainsi parle l'Éternel maintenant. L'Éternel qui t'a créé. Oh papi. Ngana lobi. Oh papi. Yo pe loba kuna kombo na yo. Maintenant. L'Éternel qui t'a créé. Oh papi. Awa lobe la ki Jacob. Mais pour le moment, Dieu m'a parlé. Dieu m'a parlé. Azo lobe la yo kuna. Yo mdo zan Etats-Unis. Yo mdo zan Canada. Yo zan France. Ozana Belgique, ozana Suisse, ozana Afrique du Sud. Siko yo nzamba zolo pela yo. L'Éternel qui t'a créé, oh papi, yo siko tanga kombo na yo, kotanga kombo na ngate, kotanga pe kombo Jacob te. Celui qui t'a formé, muta forma yo azan nzam, muta forma yo ezan muta mokilite, muta forma yo ezali ndokite, muta forma yo ezali tata na yo te. Muta forma yo ezan mama na yo te. Muta forma yo ezan ndoki ya famille te ya tata mwasi na yo te. Muta forma yo ezan chef koutime na yo te. Muta forma yo ezali nzambe o salama na image taye ya nzambe. Nzambe nde muta taya. Nzambe muta forma yo na image na ye. Nous sommes formés par l'image de Dieu lui-même. Nous sommes formés na image en Zab. Tozali bato nzamba formé. Tozaba petit die Bible nous ezo le bango. Bible lobi au commencement Dieu créa l'homme et la femme. Tozali formé na image en Zab. Celui qui t'a formé. Oza formé na batute, oza formé na nzambe yango ko bange loko moko te. Awa nzamba zoye bisa Isaïe na Jacob. Awa pe lelo nzamba zoye bisa ngai papi. Azo ye bisa yo mami. Azo ye bisa yo Iris. Azo ye bisa yo Colette. Azo ye bisa yo mama nana. Mama Thérèse. Azo ye bisa bino. Azo ye bisa yo ya troga makenda. Azo ye bisa bino bana nzambe nyoso. Dieu t'a parlé aujourd'hui. Nzamba kite abadi kolopela yo. Nzamba kite abadi kolopela yo. Siko yo nzambe azo lopela yo. Ozona mutu mususu te. Nzamba lobi. Nzambe yende muta kreye yo. Nzambe muta kreye yo. O Israel. Oza fruwi ya nzamba. Oza forme pa bandokite. Yango ko bange loko moko de tango makambo. Ezo simba te na vina yo. Puisque ti a kreye. A l'image de Judée. De Dieu lui-même. Oza kreye na image nzambe ye moko. Oza kreye na batute. Oza kreye na nzambe ye moko. Ko banga eloko moko te. O Israel. Ne kreye rien. Ko banga eloko moko te. Eloko zo salabane na nzambe mingi ko banga. Soki nzamba zo lobe la biso. Soko zo mwana zo tanda Bible. Nzamba zo ko kwe so na eloko moko.
Oh, nzamba zebisa yo n'écrit rien. Ça veut dire qu'on banga ndokite, qu'on banga problème te, qu'on banga ndamba te, qu'on banga makambu te, qu'on banga difficulté te, qu'on banga baba makambu ezo mata na vie na yo te. Puisque on a créé na image ya nzambe ye moko. On a créé pa batute. Ne crée rien. Tout continue car je t'ai racheté. Je t'appellerai par ton nom. Nzamba lola a somba biso. Jésus-Christ a payé prix. Nangomba Golgotha. Yesu a payé prix pour nanga. Ndeto payé prix pour na yo. A somba biso na makila na ye. On somba mana bandokite, on somba mana famite, Yesu afuta nyongo ne kurusu, asomba biso na makila na ye, yango longola kobanga na midia lelo, longola kobanga na prière lelo, Yesu asomba biso na makila na ye. Asomba biso na makila na ye, a paye pri, ba beta ye fimbu, ba nyokola ye, ba latisi ye koti na njube, ba menisiye masuba na vinaigre. A cause ya vina ngana yo. Azo souffrir. Ba bengiye ndumba. Ba bengiye ngandakisi. Bazo kosele ye makambo. Bazo blobelela ye mabe. Po nyoso wana nini. Aso pa makila po na ngana yo. Ngana yo toza la sauve. Na midia lelo. Yo za sauve. Pwete Yesu asomba yo. Na makila na ye. Makila na ye zoko ganga. Boutou pe moi, ezo ko rakla, ezo ko reklame yo, ezo longola ba, ba riz, ya monde tenebre, ezo longola blocage, na monde tenebre, ezo longola yo na nzela ma pe, na monde visible, Jésus Christ nous a acheté par son sang, a somba biso na makila na ye, eza trop cher, makila Jésus Christ e ganda na kurusu. Ngonga wana bazo sekaye. Bazo bilamba na ye bazo partajango. Bazo bilamba Yesu bazo beti lango zeke. Ah! Tengwa tala ga doule na makambo. Eye pesa langa pasi. Lelo ndoki moko azo binye la vina yo. Po ayebi valer na yo te. Lelo mutu moko azo kota makita po na kombo na yo. Po ayebi valer na yo te. Lelo mutu moko. Azo linga sakana na vina yo. Po yebi valero yezo apa. A futa tena kuwa. Abi na sombe yo na makila na yo. Na sombe na makila na Yesu. Topiki sami na njala ikurusu. Makile ganga makile zo sopa Yesu azo ganga. A gangi na ikurusu tout est accompli. Po ete ngana yo toza na sove. Tengana yo lelo olanda ngai sika ozali esika ozana kwenoso ozana ngai to soma mana makila na Yesu atalo yango makila egangaka makila Yesu zo reklame ma vie na biso ti lelo to zongela ye ata mabezali ata masuma zo linga ye lindisa yo me makila na Yesu zo benda yo priere lelo ezala priere ya ko benda vie na yo na njela masuma na njela mikakatano na njela ma problème. Elle n'ira vers son macas. Eh! T'es la bolinga boye. Bolingo Yesu à la qui s'abisso. Bolingo Yesu à la tali s'abisso de kuna kwa. Bilo lobi, azo benga biso na kombo na biso. Moutou nyo son damba yebi kombo na ye. Nzamba benga kabiso na kombo na bila na yo. Nzamba benga kabiso na kombo na biso. Lelo benga papi, lobe ko benga mami, lobe ko benga Esther, lobe ko benga Iris, lobe ko benga kuna mama Kalo, lobe ko benga mama Therese, lobe ko benga Yatroga Makenda, lobe ko benga Batunyoso Puya Mayola, Sir Alice, mama Therese. Nzamba benga kabiso na kombo. Qui est à moi
maboko nzamba zate. Muta kwa racheter na maboko nzamba zate. Po Bible lobi oyo nzamba simbi moto moko ta botola kango. Oyo nzamba simbi moto moko ta yango rachetango. Puisque simba mina maboko na nzamba. Oza n'importe qui te. Oza mouton nzamba simbi na maboko na ye. Oza mouton nzamba bombi na maboko na ye. Ndoki moko ta ko tiamo lo boko na vie na yo. Ndoki moko ta ko simba vie na yo. Puisque oza intouchable, oza inlocramable, oza li inliamable. Bako lia yo te, bako boto la yo te, bako loka yo te. Oya ko linga telema, loko la nzamba simbi yo, nzamba lola ko kweisa. Bako noto bako na gauche, yango David azolo ba. Mille tomberaient dans ma gauche et mille tomberaient dans ma droite. Aucun piège qui m'atteindra dans ma vie. Mille tomberaient dans ma gauche. David est tout à tolo. Il y a un peu de temps, il y a un peu de temps. Il y a un peu de temps, il y a un peu de temps. Il y a un peu de temps. Il y a une Bible, il y a David est tout à tolo. David c'était roi. David est roi. Mais David a eu confiance à son Dieu. Malgré que le royaume n'a pas eu le pouvoir à Zakinango. Malgré que tant cela n'a pas pouvoir. Mais David, toute sa vie, a passé dans la présence en Dieu. Vivre, David n'est pas là. Et pas en Dieu. David est comprendre la vie. Alors, il vit autre chose, il y a ceux qui sont dans la société, il y a pas que la vie n'a pas de mal à la moya, la salle est en pamba, en punda. Oza y a un zambé bien aimé, oza y a pas de moquilité, oza y a pas de tatate, oza y a pas de nos côtés, oza y a pas de tatate, moi cité, puisque Yesu a payé prix pour la yo, a sopa ma kila na yen a quoi Golgotha. Oza y a un zambé, kandama un zambé. Côté le bandokité, côté le problème té, où est-ce que matin a vu non le lo, côté la macamboita musa les até, ataliba les até, hier soit pesaka, hier soit fongolaka, hier soit kangolaka, hier soit pesaka nyoso, nyoso c'est ça la boko na ye. Ozo dépendre pas à tout té, ozo dépendre pas Jésus Christ de Nazareth. Na de Bible lobi, si tu traverses les eaux, je serai avec toi. Bible lobi, attends, vous allez qu'on kati sa maï. Nga inzambe na kouzara na yo. Maï ou le Bible, ils ont un problème. Ils ont un obstacle. Ils ont un ngomba. Ba difficulté. Ils ont souffrance. Ils ont un esprit de mort. Bible lobi. Attends au temps on a mal. Attends au cas de bibale. Il y a un problème. Il y a ma cambo. Yesu alobi a cause la nayo. A côté kayote. David alobi, si je marche au milieu de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal. Si tu traverses les eaux, je serai avec toi. Na se plan na verso makasi. Donc nzamba do pesa assurance na mutu moko oyo asaccroché pa na nzamba. Nzamba do pesa assurance na mutu do traverser na moment oyo, na moment difficulté, na moment ya problème, na moment ya kozanga, na moment ya ba ya ba mbonge telemi. Ya ya ko bange lo côté. Yesu azana yo. Nzamba azana yo. Nato pa encourager mama moko. Nato pa encourager sœur moko. Nato pa encourager yaya moko. Nato pa encourager papa moko. Yom to do traverser na mama oyo. Na ba mai ya bambonge. Ya bibale mi pepe mape. Nzamba lola tiki yote. Azana yo. Azana yo. Ato presa silence. Na batoba kanga makana ye. Et le fleuve. Il te subira point. Si tu marches dans Bible le bien, attends Bamba, mon zindo ya mai.
Eko zindisa yote. Oko dindate. Oko menamaite. Oko kufate. Ata mouni mpepe ye. Ata mouni mangombe ye. Elinge mela yo. Ata mpongoli minoko mangumba ya mankosi. Yaya. Eko mela yote. Oko dala sove. Ndamba kokanga minoko. Lokula kangi minoko mankosi. Nelibula Daniel. Daniel a boit qu'il a libulé en cosi bien si. Daniel a boit qu'il a libulé en cosi. Mettez en commun quand il boule. Daniel a commis mon inga et a ban cosi. Mi pepe comme la yote. Ma maille comme la yote. Mi oué comme ma yote. A ton loto dans la cercueil. Cercueil comme la yote. Libulé comme la yote. Okozala. Sauvé par le nom puissant de Jésus-Christ. De Nazareth. Okoza la sauver. Okoza la sauver. Na lobi lobi te lelo. Na zo kwa nimisa mwa mutu moko lelo. Makambo zo sala ma lelo. Pondamba yibizu biso maintenant. L'Éternel Dieu. Azo sala makama minene. Ndamba lobi lobi te. Na zo kwa mutu moko lelo. Osoki ose confiance. Na prière attaque à l'élo. Toko attaque ba yinina yo. Toko bebi sabango. Bako longa yote. Bako mona yote. Bako yana butu na ndaku na yo. Ndamba lolo ko planta bango. Ndoki nyoso. Oba telemisi misyo. Oba tindiye. Polo kayo. Na prière na biso attaque à l'élo. Ndamba lolo ko planta bango. Ataba sangani. Ataba ye. Na butu l'élo. Poba attaque yo. Yo, okolonga bango. Na kombo na Yesu. To continue le tir. Si tu marches dans le feu, tu ne te brûleras pas. Yaya, ataba ozou le kana moto. Atou le kana moto. Okozika te. Yo kozika te. Nenge Shadrach Meshach Abednego. Ndenge Shadrach Meshach Abednego ba bwaki bango na kati ya moto ya kata fournaise ba chauffe yango 7 fois uyoko baba bazikate ata suki na bango zikate ata la mara bango moko zikate yo pe ko zikate oko bima sauve moto ko tumba yote moto bandoko ko tumba yote yo ko zala sauve le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Okozi kana moto bandokite. Okozi kana moto ba principe na yote. Okozi kana puissance na bango te kindoki. Moto na bango tuma bango moko. Bango moko bata na consumer. Bango moko bata na kozika. Na moto ba principe liyo. Bible lobi moto ba principe kile ba principe ki Shadrach, Meshach Abednego. Bible lobi bato ba memaki bango. Bazo kenye na bango. Bakomi ya bango kwa na moto wa chauffeur 7 fois. Yaya. Chaleur ya moto na bango. E bomi wa soda. Basoda wana bakufi. Bato nyoso. Batele melio. Baperisi wa moto. Bazika na chaleur. Chaleur ya moto tumba bango. Yoko zika te. Yoko bima sans chauff. Moto na bango, e paluke na bango, e tumba bango, e ziki sa bango, bango bakoma na konsime, na priera teke lelo, o yodo sala, bako longa yote, oko zika te, bako koma konfondi na ngamu na bango, bako koma konfondi na ngamu na bango, moto na bango kotumba bango moko. Moto na bango kojiki sa bango moko. Bako changer langage. Bako changer langage na vina yo. Moto ba prelisi pou la Shadrach Meshach Abednego. Bako tisi bango. Yaya roi changer langage. Bandoki bako changer langage. Bible lobi tangu roi pousani. Azo tela batu, azo tambula na moto.
Bazonji kate. Roi tala boye. Babouaka ki 3 personnes na moto. Na moni 4e personne. Na kate moto na tambola. Ya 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 ya. Ya ya ndamba zana yo. Ata moto peli. Yesu Masia. Ah. Bila nye. Na sepeka na njembo. Njembo yo frere nani. Nani yo. Frank Mulaja. Ayemba. Ata moto epeli. Naina kozi kateo. Yesu azali moto amine. Eh. Yaya. Lilo basuka za pananza. Moto mapeli se pona yo kozi kate. Roi tali. Amoni. Trois personnes oyo ya bwaki na moto. Mais ata la quatrième personne. Moto quatrième personne de Jésus. Atele mon avina yo. Yesu atele ma. Akota bitumba na yo. Soki Yesu atele mi. Na bitumba na yo. Ozi victoire. Soki Yesu atele mi. Na makambo avina yo. Yesu ozi victoire. Soki Yesu atele. Tala. Elo konoso. Tiaka confiance pa nanza. Tiaka confiance pa nanza. Eya mutu azana Yesu azana nyoso. Mutu ayebi Yesu azana nyoso. Mutu ayebi Jésus Christ azana nyoso. Mutu andimela Yesu azana makambo nyoso na vina ye. Azana silence. Atana komi na suka. Atana zolota ba serke. Atana zolota bibembe. Atana zolota na kufi. Atana zolota ba kotsanga na nkoma. Melokola Yesu aza pembeni na ngai. Yako tele ma mutu amine. Ako kata makambo vina nga. Eh. Gu. Yesu kitoko. Yesu asuki sakabandoki. Yesu akambu sakabandoki. Yesu akambu sakabandoki. Yesu asuki sakabandoki. Yesu bandoki basila kama yele pa Yesu. Ata bakangiyo. Bablokeyo na bashe. Memukolo oe bangoba kolinga bayako. Exekte yo wako mayo. Bakata mutuna yopo kufa. Ikaka mukolo wana nde mukolo Yesu wako ya telemi. Alibere yo. Akati bashe. Batika liki diba. Yaya ndamba lola sale la yo. Ndamba lola kota makamba vina yo. Yesu eo. Tele mana bana nzambe. Yesu kontrol. Kontrole ba vya banda na nzambe. Kota makamba bana na yo. Ba o bazana France. Bazana Obama. Bazana Londres. Bazana Belgique. Bazana Suisse. Bazana Afrique du Sud. Bazana États-Unis. Bazana Canada. Bazana Angola. Ba o nyo son nzambe lola. Bazo kia confiance pa na yo. Kota makamba na bango. Butu pembo. Yesu eo. Kota makamba bana na yo. Sali la bangoma kama minene. Bambo na miracle. Bayini ba kweya. Yesu longi za bango. Kwa taba tu nyoso. Oye nyoso kwa zao sali la yo. Na ndenge ya solo. Okozikate. Okozikate. Mukolo moko. Na beka ni solo moko poto sambela. Mukolo moko na zao yebisa. Ndoki moko wa fami na yebiye. Nzamba talisa nga ye penza boye. Azandoki ya fami. Azandoki. Nzamba talisa nga ye. Talisa nga naba. Plusieurs reprises. Kiaza penza ndoki. Ye moko pa komprena ke. Na yeba ye. Ye moko komprena ke na yeba ye. Tozaki na matanga moko. Mutu moko kufa bris ke na fami. Na vandi na ndoki wana. Na vandi beta lisolonga bi. Ah. Na ibisi. Na zo beta soko lisolonga na nko. Po ndoki wana ayoka. Ndoki wana paza laki wana. Na vandi kolo bangalo bi. Ah. Ndena zabo iba ndoki ba. Amuna kanga mistiki. Na zo beta lisolonga po ndoki wana ayoka. Oyo ngana za. Na zo beta ndoki wana. Ndena zabo iba ndoki wana kanga mistiki. Bakangalanga trio bablokanga trio bafenanga trio bakangalanga na bashien bachepe na date ba fixer date oba kolia ngai mais elo ikamusa bango
ndenge ba remplacer ndenge bat musu ba remplacer kana na mutambo bango ba tiera kana yi soko ba kanginga yi ekomi mukolo bango ba kwe ba ba cheda tu boba ba bomanga yi omuna ndamba ya deliver ngai mutu moko ya brise ya kufi na fami ba remplacer mutu ona mutu ona kufi ba comprendre ka tena bima ka ndenge ni na mitambo na bango ba comprendre ka tena bima ka ndenge ni na na ba piège na bango ba comprendre ka tena bima ka ndenge ni na mabulu wa bango ba kocha kangai puisque nazana muto na mema akomi saka bandoki ni tena suka ndoki wana mba mako sika zaki at abandi ko talanga abandi ko talanga na samo tema na kata ni na koseka pona ye bien bien mission na ye Yeshua katango nyo sepa nangai. Ya njamba suki saka bandoki. Njamba suki saka bandoki. To lingito sambe la bine meza la pre. Lo samba midia lelo. Ah. Mutumoko njamba lola. Abiki siye. Akangoli ya fongoli na maburu. Ndok ndamba suki za ndoki mayele ataba kangayo ataba blokayo notre Jésus est plus puissant miracle ndambe ko salema batu bako pika loboko nanza batu bako pika puissance nanza Yahweh lola bambo ndambe langa kati blokaje Tikangai na katola yo Yahweh na ina tatoli kombo kibandoki ya fami batanga kinga kata kindoki na salola bambo zambe nanga kati blokaje tikangai na yembera yo Yahweh Yahweh Papa nangoza Yemba na libota nanga Seyo Yesu Masia Seyo mwana nanzambe Natalelio Yesu elonga nanga Natalelio Yesu bika mwana nanga Seyo Yesu Masia Seyo mwana nanzambe Natalelio Yesu elonga nanga Natalelio Yesu bika mwana nanga Oye mwana libota nanga Seyo Yesu Masia Ambo moi nanga yawe Seyo mwana nanzambe Natalelio Yesu elonga nanga Natalelio Yesu bika mwana nanga Yemba na juna lelo Seyo Yesu Masia Nalibota nanga Yelo Yesu Masia Natalelio Yesu bika mwana nanga Natalelio Yesu ilinga Banda ko pambola nzab Banda ko lever le tout puissant Banda ko tombola kombo nzab Yahweh atomba ma Yahweh aneto la ma Yahweh apambola mana ye Na plia na biso atake lelo Atomba ma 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 Yeshua Yo tomba ma O tomba ma O tomba ma O tomba mam, Yahweh tomba mam, Yahweh tomba mam, Yahweh tomba mam, na midia lelo, na tombo lio, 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 Yesu, tomba mana yo, tomba mana yo, mosufa zate, lokola yo papa, na tombo lio, na tombo lio, na tombo lio, na tombo lio. Na tombo lio, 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 na tombo lio. Yahweh, yo tombo mam, yo tombo mam, yo tombo mam. Na midia lelo, Yesu Masia,
na tongolio likola ba pasi likola minyoko likola ba problem Yesu Masia tomba mam Mosu sozate Yesu Masia yo tomba mam na nijalolo o tomba mam onode Jésus Christ senga pabe pa nanza senga bolimi se pa nanza loba yaya Yesu yoke na mawa na negligence na vie masumu na vie kuinulela na vie komona misu na biso monaka matoi na biso yokaka maboko na biso simba kama be ndamba lola makona nge tembo na naka bandanda yoke na ndama wana kofinga na kotonga na kitu na kindumba Yesu yoke na ndama wa Yesu Masia yoke na ndama wa na vyo na zote mema mikoloi mabe onge na zote linga kotika yango ndezo kome na ngatango nyosu bolamu na yo ezo kome na ngakate yawe yoke na ndama wa kitisa na ndama wana yo mawana yo papa mawana yo na vina ndai mawana yo na bombo inandai Yesu yo kama wa Yesu yo kama wa mawana yo papa mawana yo Yesu mawana yo le roi de roi mawana yo papa mawana yo Yesu mawana yo Yesu yo kama wa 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 mawana yo Yesu pana mawa Yesu pana mawa Yesu pana mawa Yesu pana mawa Yesu pana yo kelanga mawa na kotonga na kindumba na moyibi na lokuta Yesu yo kama wa Yesu yo kama wa na mijalolo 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 Yesu yo kama wa mawana yo na vina ndai mawana yo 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 yo kama wa mawana yo sopana na mijalolo njala mosuso zate bomele kaka yo yo kama wa yo kama wa mawana yo papa mawana yo sopana mawana yo sopana na mijalolo na bombo inandai na vina ngai yawe yo kama wa sopa mawana yo na bombo inandai papa mawana yo Yesu Yesu Masia yo kama wa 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 onode Jésus Christ bien aimé odo senga le sang de Jésus odo senga le sang de l'agneau le sang de l'agneau makila mwana mpate makila mwana mpate sopana na pile na biso ya midia lelo senga makila ya Jésus senga makila l'agneau makila na yo sokola makila na yo sokola makila na yo sokola makila na yo petola makila mwana mpate elongo la mbindo elongo la salite ebebi sanyoso ya monde tenebre makila na yo makila mwana mpate makila mwana mpate makila mwana mpate makila mwana mpate le sang de l'agneau le sang de Jésus le sang de l'agneau makila na yo makila na yo makila na yo makila mwana mpate le sang de l'agneau makila na yo papa elongo la salite elongo la mbindo na priera biso lelo makila na yo makila mwana mpate ekwesa ba condamnation ekwesa ba condamnation na priera tati ya lelo makila mwana mpate makila mwana mpate elongo la mbindo elongo la salite ebuka misala mabe le sang de l'agneau le sang de l'agneau le sang de l'agneau le sang de l'agneau le sang de l'agneau
le sang de l'agneau, le sang de l'agneau, le sang de l'agneau, makela na yo, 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 makela mwana mpate, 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 le sang de l'agneau, makela na yo papa, makela na yo, makela mwana mpate, yelongo la salité, yelongo la mbindo, yebe bisa, misala nyoso, ya monde ténèbres, makela na yo papa, makela na yo le roi des rois, makela na yo, au nom de Jésus-Christ, ozo longola, ozo senga makela mwana mpate, yelongola botutu, yelongola mbindo, yelongola semence nyoso, ya monde ténèbres, makila mwana mpate elongo la semence ya kindoki oye kota na ndoto na yo na njala banche partenere makila mwana mpate makila le roi des rois makila na yo papa makila Yesu Masiha elongo la blocage elongo la freinage makila mwana mpate le sang de l'agneau le sang de l'agneau le sang de l'agneau makila na yo Makila na yo, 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 le sang de l'agneau, makila na yo, ebe bisa, yelongo la botutu, yelongo la mbindo, makila na yo papa, yelongo la semence, ya banche partenaire, makila na yo, ebe bisa, blocage nyoso, ya monde ténèbres. Au nom de Jésus, au nom de Jésus, makila na yo papa, makila na yo Yesu, makila na yo le roi des rois, makila na yo papa, le sang, le sang, le sang, le sang, au nom de Jésus Christ, bien aimé, au nom Seigneur, Molimo Santo Nazam, Molimo Santo Nazam, après la moto, Molimo Santo Nazam, après la moto, nanda kuna yo na vina yo. Na libala na yo. Na musala. Appelle sa moto. Appelle la moto. Appelle la moto. Yenda za li sungi. A sunga yo na priera platake lelo. Molimo santo nanza. A sunga yo. A tele manavina yo. Appelle sa moto nanda kuna to mwende nizami tolo balelo. Molimo santo nanza. Pela moto. Pela moto. Pela moto. Pe la moto, pe la moto, pe la moto, pe la moto, Molimo, pe la moto, na midia lelo, yo pe la, pe la, pe la, pe la, Molimo santo nzam, yako kita, ngengi safi nandai, ngengi safi nandai, ngengi safi nandai, na midia lelo, na pe la, na pe la teke lelo, na pe la, au nom de Jésus-Christ, bien aimé, t'es au quoi attaquer, t'es au quoi attaquer. Ozo le bon ensemble, ozo ko peli sa moto, ozo bebi sa bitumba nyos, bitumba yo telemi na vina yo, bile lo bile mkandana, na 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 Isaïe 43 de Tangi. Bible le dit ainsi par l'Éternel maintenant. L'obité me lelo. Ozo ke ne ko teme bitumba nyos. Le kola ndamba telemi lelo. Le kola ndamba telemi a vino lelo. Le kola ndamba lobi maintenant. L'obité me lelo. Ozo telemi bitumba nyos. Ya gauche et droite. Ko telemi nda ko na vina yo. Ope la moto, na bebi si, na telemeli, bitumba nyoso, ya monde ténèbres, oye telemi, na vina ngai, na bobo inangai, ope la moto, ope la moto, ope la moto, ope la moto, na midia lolo, ope la moto, na midia lolo, ope la moto, bitumba nyoso, oye telemi, na quartier, na libota nangai,
Nous avons appelé sa mission pour combattre la vie. Pour combattre sa vie. Donc, nous avons appelé sa mission pour rendre la vie au bout de moi. Nous avons appelé ça. Na gauche et droite. Donc, nous avons mission pour appeler sa vie. Et pour que la Yemoko, Yemoko Koufa, na midi à l'heure, quoi ya Koufa. Na pia lelo kwa ya kufa. Avlonga te. Mission na ye kanda ye. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Ndo kinyoso. Ba pesa ye mission. Alande la vie nangai. Na midi lelo. Akwa ya kufa. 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 Ndo kinyoso. Ba pesa ye mission. Pona vina ngai. Pona wabo inangai. Na Miguel Olo. Akwa ya kufa. Akwa ya kufa. Akwa ya kufa. Akwa ya kufa. Mote pela. Atake. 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 Onote. Jésus Christ. Ozo msambe lanzam. Tozo kwa take. Tozo kwa bebi sa. Ba soda nyo sabutu. Olota ka ba soda. Bazo landa yo babo mayo. Olota ka bitumba. Bazo landa baba bloke yo. Ba soda butu. Oya kindoki. Oya ba tinda ka bango po na vina yo na wandoto na yo. Ozo peli sa moto na za. E tumba pe bloke bango. Basoda nyo sa kindoki. Oba tinda kabango. Oba yaka ba kontro na vina yo. Bazo lando mbango na butu. Na basoda. Oyebi bango te. Eza ba demo. Eza ba ndoki. Eza ba latimi na baba soda. Ondile basoda. Bazo bebi sama. Bandako tinda moto. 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 Epanta basoda. Epanta basoda. Butu pe ya mo. On no pousa de Jésus. E pandana. Ba pandana. Ba pandana. Ba pandana. Ba pandana. Ba pandana. Ba soda butu. Ba soda kindoki. Na bandoto. Na vina ngai. Na bobo inangai. Ba pela moto. Ba pela moto. Ba pela moto. Ba pela moto. Jésus-Christ, on a beaucoup de prison. Bible le bitan notre temps balobi. Ngai, na somba na matelas ngai. Yesu a somba na matelas na yafuta pri. Poyo bika. Afuta pri poyo bika. Bible le bitan sousa lobi. A tout le temps na moto rosi kate. A tout le temps na lilingi a tout le temps na. Na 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 esprit de mort oko kufate lo bana nzam ozo beta mama ko zoba moto nyo zoba pelisi pona vina ndai etumba ndai ebalukile bango moto nyo zoba pelisi pona vina ndai ebalukile bango to bona nzam ka balelo moto ba pelisi moto ba pelisi pona vina ndai ebalukile bango ebalukile bango. Moto na bango. Etumba bango. Moto na bango. Etumba bango. Moto ba pelishi. Pona vina ngai. Etumba. Etumba bango moko. Etumba bango moko. Moto na bango. Etumba bango moko. Oba pelishi. Oba pelishi. Oba pelishi. Pona vina ngai. Etumba bango moko. Ba
Zika. Mata na bango. Ono de Jésus Christ. Ozo bimi sa moli mona yo. Na prison. Ya kindoki ya fami. Ya quartier na sena mai. Ozo bimi sa ngozo buka wa prison. Nyoso kindoki ya monde tenebre. E pela mote beba. Ma prison kindoki. E bukana. Na sena mai ya nzamba. Na ba fore na ba simetye. Oba changai. Na ba simetye. Na ba nzamba. Na ba suso. Ba prison kindoki. E pela moto. E pela moto. E pela moto. Ba prison kindoki. E bukana. E bukana. E bukana. Ono de Jésus Christ. Ozo bete maboko. Ozo kwa nile. Ba resulta nyoso. Oba ndoki ba chana vina yo. Ba resulta ya pauvreté. Ba resulta ya bobola. Ba resulta nyoso ba cha. Na ndaku na yo na vina yo. Ba resulta kindoki. E pela moto. Ba resulta nyoso ba chana vina yo. Banda kobeka mboko. Na bandi kwa nile. Ba resulta ya kindoki. Na bandi kwa nile. Ba resulta ya monde tenebre. Na bandi kwa nile. Ba resulta nyoso ba cha. Na vina ngai. Na beti maboko. Atake atake. Banda kobebisa. Ba resulta nyoso. Ba resulta nyoso. Ya echec. Oba ndoki ba cha. Na vina yo. Na bobo ina yo. E pepa. E pepa. E pepa. E pepa. E pepa. Ba resulta kindoki. Ba resulta kindoki. Oba chana vina ngai. Oba ko chana vina ngai. Ponga na lela. Pona zana mutu na mawa. Ba resulta na bango. Na bobo ina ngai. E pepa. E pela moto. E pela moto. Ba resulta kindoki. Na bobi shango. Na buki ango. Na kwa isi ango. Ba resulta na bango. Ono de Jésus Christ. Ozo rekipere vina yo. Loba yo vina ngai. Na priera teke lelo. Esika bat bomba yo. Yo risesi na ngai. Na priera teke lelo. Esika bat bomba yo. Zonga! Kota na vina ngai. Zonga! Kota na mo inangai. Yo mo inangai. Esika bat ya yo. Na sous-sol. Na ba prison. Bimaxi kozali. Zonga nangai. Au nom de Jésus. Yo vina ngai. Yo bobo inangai. Esika bachayo. Zonga. Zonga. Ndenga na beta maboko. Ndenga na beta maboko. Na zongi za vina ngai. Esika wabomba. Esika bacha. Esika wabomba yo. Yo vina ngai. Na midele lo. Na midele lo. Ndenga na beta maboko. Ndenga na beta maboko. Yo vina ngai. Zongela ngai, zongela ngai. Yesika wabomba yo. Yo vina ngai. Na rekipere yo. Yaka na mida lolo. Yaka na mida lolo. Na zongi siyo. Yaka na mida lolo. Na zongi siyo. Yaka na mida lolo. Na zongi siyo. Ndenga na beta maboko. Yo vina ngai. Na zongi siyo. Yo vina ngai. Yaka. Kota na mabo inangai. Kota na vina ngai. Yo vina ngai. Yo vina ngai. Yo vina ngai. Yo vina ngai. Di pambo lina ngai. Yesika mabomba yo. Yesika mabomba yo. Yaka na mirele lo. Zonge na ngai. Kote na ndoto na ngai. Sala musala na yo. Kote na vina ngai. Ono de Jésus Christ. Bien aimé. Makambo sami na mirele lo. Pekele zomoko makasi. Makambo sami na mirele lo. Makambo sami na milele lo. Bakolonga yote. Nzamba kela yo na tina. Nzamba kela yo na tina. Zwa verse oyo ya Esaïe 43. Verse oyo ya Esaïe 43. Banda ko meditango. Ko banda ngongo tito ko mabutu. Banda ko meditango. Oko mona miracle nzamba. Okomona miracle nzamba. Verset oyo ya Esaïe 43 premier.
Banda ko meditango. Oko muna nzamba lola ko telema. Oko muna batuba ko kwe ya bitumba nyo sabi. Ya vina yo kwe ya. Nzamba lola ko sale la yo. Si tu es d'accord avec moi, l'on va gloire au Seigneur. Si tu es d'accord avec moi, l'on va gloire à Jésus. Si tu es d'accord avec moi, au bête l'indam à boko makas. Azana bobo. Azana bobo. Azana bobo. Azana bobo. Odo prenda makita. Makita nous sommes des ténèbres. Monde invisible. Obazo kote la yo. Boutou pambo. Makita monde des ténèbres. Et pandana, ma quitte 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 pandana, oh bazo kota ma quitte, on a yo, bako simba yote, bako longa yote, ma quitte kendoke, ma quitte butu, panda ma quitte, panda ma quitte, panda ma quitte, ma quitte pandana. Boutou nyoso o bazo lo bapona yo kindoke pandana makita boutou epe la moto makolonga yote makoboma yote moto nyoso atye mutambu pona yo mutambu alekanda ye moko moto nyoso atye muli liburu pona yo liburu ye moko na kota moto nyoso atye serke pona yo serke wana ye moko akota moto nyoso adoswa minu butupe moi bato nyo choba tiro mboko na sima poba lelisa yo nzamba lola lelisa bango bible lobi oya simba kabasali na nzamba ezalo kwa muto simbi basali ya miswa nzamba muto kwa simba vina yo asimbi nzamba oya kotele manabutua lelo tona moya lelo aloka yo nzamba lola perise moto oya kotele manavina yo nzamba lola tele manavina ye. Oya kolinga detruire vina yo. Nzamba lola bana ko detruire ye. Oya kolinga asalir vina yo na reputation mabe. Ye moko reputation na ye beba. Ba mabeno zo dobongisa pona yo. Na sakoli na media lelo. Nzamba lola a detruire. A kwesha bango. A bebi sabango. Ba oya no zo teme na vina yo. Po ba combattre vina yo. Moto na nzambe pele la bango. Ba vio na bango butu. Ba vio na bango butu. Yaba posanguba na butwa lelo nzamba lola bamba bango na mir bakwe na basa ndaku na yo bakwe na sama ko na yo makila na yo sasa rebale na pota ndaku na yo na shambre na yo oyo nyoso ko telema nzamba lola teleme na ye avyo na butu e telema te e pumbote lelo na butwa lelo ni atari ya aterisage ni komata muta ko kitate ndoki moko ta ko volote oyo komeka. Et ça c'est si la ye. A quoi na kwanda kuna yo. Bakanga ye. A quoi na commune. A quoi na balabala. A quoi na souchat. A quoi ya baba soda. Ba localiser ye. Na buto le lo. Masasi wato prepare pour na yo. Nzamba lola. A wana ko bete wa masasi. On n'a pu sali yeze kreche. Eke la yeze wako makashi. Na sakoli bongo pour na yo. Eko salon bongo. Bible lobi. Poussé par l'esprit. Que les hommes parlent là. De ta part. On n'a puissant de Jésus Christ. On a dit Sakola. N'a Sakola mwana njoto. A mekada kasikoy. A mwana miracle nzao. Ndamba restaure vina yo. A bwa tombo la vina yo. A matama kama vina yo. On n'a puissant de Jésus Christ. Ganga victoire trois fois. Come on. Victoire. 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 Nzamba lola pambo la yo bien aimé. Toko mina suka abate la yo nzamba pambo la yo nzamba zama la nzamba lola abate la yo pambo la le roi de roi azama la azabo lingo Yesu Masia pambo manetorama molongi alongi saka molongi alongi saka nzamba lola pambo la yo. Merci na mama Liliane. Na fikisi mama Bibish. Mama Colette Kalo. Sera Lis. Ndama pambo la bino. Sena biso. Ome. Ndama pambo la bio. Ndama pambo la sel Iris. Sel Iris na Etazini. Ndama pambo la yo. Mama Jenny Sam.
nda pambo la bino mama Colette Kalo nda pambo la bino nzambe abatela boza penza ebele ya troga makenda mama Teresia ndamba pambo la yo ndamba pambo la ya troga makenda puya mayola ndamba pambo la bino na boza la kebele ndamba pambo la ome ndamba pambo la yo mama Bibish ndamba pambo la bino mama Elizabeth ndamba pambo la bino ba oye bazala ki ebele bozala ki penda ebele pona kowe la ta ma complication zala ki una machine ndamba pambo la pe plamedi o zala ki na machine ndamba pambo la journaliste na biso moko Leticia Dembo bolanda repe mingi ndamba pambo la ye ndambe a pambo la vraiment prière attaque ya lelo na ba déclaration o salami bien aimé comme on a le boko na nzamba nzamba lola ko sunga akobatela nzamba pambola Elizabeth nzamba pambola bino ya motu ya ke nzamba lola tiki bisote nzamba pambola dile nzamba pambola bino ndambe abakisela bino makambe bele Henriette ndamba pambola yo ndamba batela pa protéger bino ndamba pambola Liliane ndamba pambola bino ndamba batela bino boza vraiment ebele boza ki pende bele ndamba lola a pambola bino toza kaka na communiquer moko pona chaque parcelle ya église med ndambe yaya bo contribuer massivement bo contribuer massivement pour na achat parcelle église med pesa contribuer toza na problème yaya toza bundisa makasi na église med nena loba chaque jour petro continuer ko lobango toza bundisa ma mon nena ye ao tola la kin église tola la ko banda lundi ti samedi toza na banda ko dimanche sur le prière sili to pona ko préparer ka musala nzamba to koma bundisa makasi ba koma pexa bizo meto beta mbunda na butu poto beta ka mbunda na to pe ba pemo pexa to beta même maboko bando ka quartier ba tomboki bitumbe zalaki ya molimo me komi fara far ka exige église zali ba lingi penda lo sambote meto zo bunda kaka na bolingwa nzambe nzamba pesa bizo lo pang nzambe asala bizo bolam après ça le pango ya biso moko nzamba lola kozanga teko pambola yoyo mutozo contribuer na $100 $300 $400 $500 $2000 $10000 $20000 supposant le pango ko pesa biso nzamba lola akosala pe grâce akovanda sa vie na yo pe vie na yo ko stable nzamba lola pambola abakisa makambe bele o ezangi na vie na yo contribuer pour na chaque parcelle bibe lobi la main qui donne c'est le seul qui reçoit tango zo sunga basala nzambe o sunga pe musala nzambe nzamba lola ko bana ko akozanga te ko pambola yo vraiment nzamba lola pambola pe abate la bino reste atentika na sana boko na nzamba soki yeso ko miela te to kuta na lobby numero za moko numero ya visionnaire évangéliste Michel Kuchu soko bengi otindi mbongo na yo ya contribution na moyen nyoso na banki nyoso ko tinda e ko koma pe ko koma na église to sambe la rapé mingi pona bino surtout bato baza batakana batakante et sika bozali to sambe la makase pona bino batakana batakante nzamba lola pambo la bino ba oyo nyo bokota ka prier d'attaque to sambe la pona bino makase vraiment nzamba lola pambo la bino nzamba lola bate la bino nzamba lola zala na bino na kombo la Yesu Masia bye bye.